Shalom peuple de Dieu, shalom libota na nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bomoni nga liboso na bino me bien aimé, c'est que nzambe mutu atindi nga. Nga nazaka ka simple enveloppe o nzambe a utilisé pour na couper sa message, ainsi dit l'Éternel oyo euti e pa na nzambe. Et message o nzambe a yebi na couper sa, ezali po na artiste ya mboka na biso na kombo ya Fali, pena combattant o ya bundela kambo kana biso na kombo ya Boketchu. Message o nzamba talisi ezali po na bango. E ezali pe po na biso peuple de Dieu e sengeli na biso to sala keba na makambo o ezoya to mibate la to fanda na bandako. Avana zwa o ezali message o nzambe ayebi na kopesa. Na kozwa makomi na nzambe na Exode chapitre 19. Verset 4, Natangi na kombo na Yesu. Bible zolo banabiso, vous avez vu ce que je fais à l'Égypte et comment je vous ai porté sur des ailes d'aigle et amené vers moi. Mais bien aimé, Bible zolo banabiso, nsambe azo rappele na bana Israël nanzela ya monse kolo banabango ete, bomoni ndenge na sala ki bana ya Égypte. Bomoni ninge na sala ki ba Egyptien na miso na bino. Pamba tenga nzambe na mema ki bino bana Israel na mapapu ya aigle. Me bena men nzambe so rappele na bana Israel kolo bana bango ete. Ndenge a ki ba Egyptien. Ndenge a treta ki ba Egyptien. Na miso na bango ba mona ki na miso. Pendenge a mema ki bana Israel na mapapu ya aigle. Mais bien aimé, aigle à solo, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth, il est allé aigle à solo. Oya na na kate pe animba kate. Oya mona ka déjà ma kambu oye zoya. Ave sale maya mona ka déjà. Aigle à solo, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Penzamba kabola ka gloire na yena moutou te peuple de Dieu. Na 2020, nzamba pesa kanga message pour na yako passe tant ou artiste yambo kanabiso abandaka koya. Pour la cause là où ils allaient concerner na Europe ya Percy et nzambe apesa kanga message atali sakangai ninge mes concert wana ko beta ma pe concert wana e ko réussir nzambe apesa kanga message et na ka ko passer message wana et pa ya journaliste na biso na kombo ya Marie Laure moi kana ta wana na zalaki na ko sale la nzambe te na YouTube et na pasaka message wana et pa ya journaliste na biso na kombo ya Marie Laure moi ka Nanzela ya audio nde na pasaka message wana. Koloba message ete, nzamba lobi na ba combattant ba bese o ezali ba arme na bango. Pamba te, nzambe emoko a permettre na fali pou ete a livre o ezali concerne. Nzambe emoko moutou a permettre kango na fali. E na sima wana, fali aye ba kite ke zala ki nzambe nde moutou a permettre ki na ye, Eye azwa ki gloire wana la taki anwona mapeka na ye. Or ke zala ki nzambe ne mouta permeta ki po konser na ye wana e betama. Me bene me nzambe ayebi ti na ba mizisyen ya mokili. Oto benga ka mizisyen profane, nzambe ayebi bango. Po te bango pe, bazali bana na ye peple de Dieu. Nzambe ayebi bana na ye nyonso. Po te Satan asala moutoute. Nzambe nde asala biso nyonso. To zwa exemple ya Job. Job. Satan tango alinga ki a simba vi a Job asenga ki permission e pa nzambe. Diable aza na pouvoir moko te li kolo ya bon moyen na biso. So ki nzambe a permettre te. Nzambe ne mouta permettre ka nyonso na ba vi na biso. Nzambe nde aza na fungola nyonso na ba vi na biso. Avant na passe un message na ko bonde la nan ne pa nzambe, pou ete na lo ba selonga ete, men selon mo li mou santo nzambe. Père éternel, na peso merci, papa na pambolo pou te obongi na lo koume ya we. Tika etengana kita yondo matapo yondo merite double honneur. Na tombo li kombo no liko na ba kombo nyonso mo santo na Israël. Na bengani mi pepe nyonso esali ayote ya envoûtement. O nyonso esali ayote ekende musika. Saint-Esprit de Dieu va contrôler corps, âme, paix, esprit. Na fuka misi puissance nyonso esali ayote ekende musika. L'esprit de vérité yaka fanda na katinanga. Pona loba ndenge o yon zambe ayebi na kotalisa. Na kumisio, na pambolio yawe, pwete obongi na lokumu. Tika itengana limwa, yonde urenye. Saint-Esprit de Dieu, zwa kontrole ya kor ampe esprit nanga. Na tombo likombo na yonde na lubi, merci Seigneur Jésus-Christ. Amen.
Mais bien aimé, na lala ki na zo soa ou ezali vision, et na kati na vision, nzamba fungo lingwe ezali miswa molimo pe mato ya molimo, na zo yoka, nenge bazo benga pied gauche, na vision, na monika rabatu moko ebele, bazo benga pied gauche, tango na baluki, natali batongo babande ko benga pied gauche, natala boye, babande ko benga bokechi wayambo. Wana na kati na vision peuple de Dieu. Bazo benga pied gauche. Na tala boye ezala ki boke chwa yambo. Nde mtu babande ki ko benga. E tango babengi ye. A yesu ko plasi batwana bazala ki. Babandi ko kende. Nga siko na kati na vision. Na wanga bi a pied gauche elaki sinini. Wana na kati na vision. Na komi komi tu na bongo. Siko na zo ye bate signification ya pied gauche. Men boke chwa kombo na ye na kati na vision. Ezala ki pied gauche. Bazo benga ebon, mamoha ye akutani na batwana, babandi kokende. Tango babandi kokende, me bien eme na kati na vision, direction na bango siko ezalaki bazo kende, ti place yo concert ya fali ezalaki. Tango ba komi na porte, enanga na kati na vision, na zo mona makambonyo se ndenge ezo leka. Bango ba komi na porte, ba fungoli porte, babandi ko bimisa siko yo batu, oye bazalaki na kati ya concert. Peuple de Dieu na kati na vision, batu o bazo bima na kati ya concert a fali bazala ki ya ko langwa mutu mokote azo reconnaître azata na conscience te ke akoki ko koya akoki ko zoka batu nyonso bazala ki ya ko langwa peuple de Dieu bazo bima bazo koya misusu bana mibali na ba verni na maboko onje ba uti na boîte bazala ki bango nyonso ya ko langwa e boke tu se ko bandaki ko protéger bango po bazo kate azo protéger bango na vision kasi ko na zo mona nga lobi ah. Mais babande ngasko na vision na so bangabi me bango babande ko swana ti ndenge nini azo protéger ce ko batu oyo po ba sokate e ya bandaki ko protéger bango po ba koya te azo bimisa bango ce ko azo lo babi to bandaki ko peki sabino tala siko ndenge bokomi na vision azo lo babo peuple de Dieu batu mususu bazo nyata batu na vision ndenge nazo mona bazo nyata batu na bakwiti batu mususu bazo kufa po batu baleka ke bele moye babi masuko ezala kite e boke cho banda ki ko protéger batu po babi ma bien na batu oyo ye azala ki na bango ba moko ne ko bima ezala ki vision e peuple de Dieu tant on a l'amour ki na lobi Seigneur vision oyo pe singa discernement nango ezanini et na bonde le pa na nzambe moninga mi malamu o ezali saint esprit de Dieu atika ka batute ayeko pesa ngo ezali discernement alobi nanga vision o natali si ezali makambo o ekoleka na kati na concert wana ko za ba esprit e ko za na kati e batu ba ko langwa o ezali milimo mabe na kati na concert o yo fali akubeta loba na bana na nga ba kende concert wana te pamba te ko sala na ba esprit oye ko sala na kati ko langui sabato mutu o monya zo protéger oye zali batu wana ezali bo kechu nde na tindi a protéger oye zali batu pote ba kende oye zali concert wana te pamba te batu ba ko langwa milimo mabe batu ba ko langwa pe batu ba ko kufa me bien aimé ta on a sisi ko bondela yango na ko passer oye zali message ainsi dit l'Éternel des armées. Nzamba lobi na passe message o na loba na peuple congolais mais concert o ezali a fali batu o bakokende boye bake boko langwa na kati ya salu wana boko langwa o ezali milimo mabe boko langwa o ezali milimo mabe boyoka o ezali mungongo o bokecho azo pekisa bino pona bokende bo beta te azo protéger bino ainsi parle l'Éternel des armées. Pote na kati na vision na moni boketu azo protéger batu tango bazo uta na kati na sal ndenge babanda ki ko langwa ngana ko passer kaka message na obéir na voix ya Nzambe bokende concert wana te pamba te na kati ya sal boko langwa o ezali milimo mabe boko langwa o ezali ba esprit mabe ko kote la bino tikete Nzambe apambo la bino na kombo na Yesu Masia nde na lobi amen.